Na groupe tomoni oza na chapeau ya basoda. Mabe ezali. Makasi, mabe eza makasi. Bandeko ka congolais te, africain, majorité na biso africain tokufa par rapport banyanga na kati moko ya sud africain bazoboma. Bayamba bino bien? Bamba biso bien non te, tokota mutu makasi, bamba biso bien te, bamba biso bien te, bapesa biso mikanda te, tosufaka kuna, makambo pasi, kolia pasi. Ezaka kuna so moto awumeli esika na seke bozalaki bien. Soki sud africain moko azolanda yo na anglais, okoyebise nini? Nakoyebisa neti nini? Aninga na anglais, nakoyebisa ya tika nga, so botika ngai te, po ndenge so akozwa makasi boyi moninga te. Simple. Nayoki yo te. Okozwa makasi boyi moninga. Non, un message en anglais. En anglais, koloba nini? Non, un message oyebisaka basud africain baolanda, parce que là oloba lingala. Message en anglais ezali, mais message oyebisa bango te. Tout ce que je pourrais dire, j'applaudis l'acte du chef de l'État qui a désisté ou qui a fait un refus de se rendre au WEF qui a été organisé à Cape Town, qui réunissait plusieurs chefs de l'État. What can I say is just I want just to advise all of our community to be together. We still accompanying them with everything is going through to South African nationality. Voilà. Le vrai fils de Mzee Laurent Désiré. Voilà. Merci le Nazaréen. Comment vous allez? Oui, ça va, ça va. So omoni neti sud africain azoleka awa, balakisi mpenza ye, okosalema? Na olia ye na mino. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen. David Nozamba ayebanaki te kokoma mokonzi. Nalandaka baémission oyo ebele ebele ebele, nalandaka tout ça, donc félicitations. Ena elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. 5 ans déjà, eza ebele, les Nazaréens, parce que avoir une structure et tenir ne fût-ce que 3 mois ya pamba, ezali pendant mwamba te. Moi, ce que je vous demanderais, enfin ce que je souhaiterais, eza kaka que bokende lisusu. Maman Tiffany, chapeau bas. Je sais que c'est dur, mais continuez. Baresponsable nyonso ya le Nazaréen, que nous sommes ensemble. Akite kokoma mokonzi. Biso tozoyemba. Un shalom chez vous, peuple de Dieu. Bato nyonso bokolanda biso. Vraiment, tika ete Nzambe apambola bino. La princesse de l'Éternel, la sœur Tiffany Mokwa. Eza pasi mingi, eza vraiment pasi mingi lolenge makambo ezoleka na Afrique du Sud. Bandeko Afrique du Sud bazali awa, place na kiteli awawa, bayebisi nga: "La princesse, sala noki, parce que toza awawa, toza na mposa okita mpo toza na makambo ya oloba." Alors, na bolingo ya mboka, na bolingo ya makila, na bolingo ya bandeko na biso baza libanda, badiaspora, napesi badiaspora nyonso mbote bisika bozali. Tika ete Nzambe apambola bino. Mingimingi tozobeta masolo ya badiaspora ya Afrique du Sud, oyo bisika wapi babomi, babeti. Alors lelo bandeko Afrique du Sud bayokanaki, basanganaki na bandeko mosusu ete bakokende ambassade ya Afrique du Sud, bakozala na marche pour que batalisa bainquiétude na bango epai bandeko na biso ya basud africain. Voilà, dumela bato nyonso boza na Afrique du Sud, topesi bino badumela na bino. Mais sans plus tarder, ngai na oloba makambo ebele te. Bango mutu bazalaki kuna, bazalaka kuna, bayebi ndenge basud africain bazalaka. Bakobeta biso masolo mpe bayebisa biso esali bango ndenge nini. Avec Alain Kakala, nayebi te, tokomata elongo pour que Alain, tokomata elongo, voilà, pour que tobeta masolo yango ndenge ezali. Toza na Alain Kiakala, napesi bandeko ya France, mama Betty Kokolea, vraiment tindela nga ba vidéo na Lubumbashi, ezalaki vraiment non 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 non. Tozopesa vraiment ba big salutation, tomonaki bandeko ya Lubumbashi ndenge ba réagisaki vraiment mpo na bolingo ya mboka. Nkolo alobi na kolala pongi te mpo na bolingo na Israël. Voilà, aujourd'hui aussi bandeko na biso ya Afrique du Sud baboyi kolala pongi mpo na bolingo ya mboka. Je suis ici, je vois, il y a mon confrère Sans Rival, à qui je dis bonjour Sans Rival. Bonjour, bonjour, mère Tiffany. Boni. Oui, ça, bon, nakoloba ça va, pour la santé, ça ne va pas pour makambo ezoleka en Afrique du Sud. En tout cas, banda tomonani nano makambo ya santé lelo toza, mais toza wana nano te, tobetana masolo ya Afrique du Sud. Est-ce que nakoloba kobiki, hein? Makasi. Bobiki, yo obiki na nini? Yesu. Voilà, tengo naloba kobika soki ozali na Afrique du Sud. Est-ce que yo mpe linga kokomela ndenge ekomeli bandeko misusu te? Bon, en tout cas, nayebi te, mais tozo compatir, toza mwa compatir ndenge omoni biso awa. Oyo eza baressortissant ya Afrique du Sud nyonso nde tosangani boye wana. Kanda makasi, touti ambassade ya Afrique du Sud, nsima nango nde toye nano babwaki biso bagaz lacrymogène na bapolicier ti. Mais toi, na pays de droite. Mama, bapolicier, il faut to réorganiser la police. Bana na idéologie ya Kabila, faut tosukola bango na mémoire, c'est un peu ça. Babeti biso bamasasi, bagaz de misu pasi, nde toya tobendani nano tomela mwa moke po tozonga sukuna na ambassade. Bokozonga lisusu? Ah, biso doit combattre jusqu'à la mort. Ok, Sans Rival, naozongela yo parce que yo déjà elongi na yo déjà ete ozaka awa, mais naozongela nazona bamama, voilà. Wana président Michel ayi, président bacombattant na Afrique du Sud, ye wana président Michel. Mama Jeannette, bato mwasi ya liboso abanda combat na Afrique du Sud, ye wana mama Jeannette. Mibale na banda na mibale. Na banda na mibale, hein. Ok, nous continuons toujours, topusana pembe na président, tobeta masolo. Bonjour président. Bonjour maman. Bonne santé? Très pépère. Elamba ekomi saleté boye, likambo nini? Toti bitumba awa na ambassade, ozomona mikolo, donc mystique. Mais président, biso nanu yo okimi makambo ezolekana na Afrique du Sud, yango miyeli avant to ekutelelaki yo déjà awa. Ekuteli ngai awa, biso tokimaka te. Soki ozala ekuneli oyo neti nini olinga osala mpo bandeko nyonso tout dans porté disparu? Tosalaka ndenge tosalaka, tokimaka te. Toza na quartier na biso kuna oyo bakɔtaka te ata. Bakoti? Nano bakɔti te na Yeoville, nano bakɔti te. Ok, totuna na mama. Boni? Malamu. Oza na Kinshasa? Oui, naza na Kinshasa. Après combien de temps ozwi so ozongi so na Kinshasa? Oh, bambula ebele, bambula vraiment ebele. Nasali bambula ebele na Afrique du Sud. Mwana mwasi na kati ya bitumba, kobunda, obundelaka mpenza nini? Bon, tobandaki korevendiquer badroit na biso. Régime oyo ti koleka ezalaki na bainjustice makasi, yango tobandaki kobunda suite ya gouvernement oyo euti oleka. Bete wana bandeko mosusu bakotala biso pamba te, basusu bakoloba ke eza makambo etali basud africain na banigérien, bacongolais bakoteli yango wapi? Misusu eza na kaka nkina bacongolais na basud africain te, parce que bayambaka bino bien na mboka na bango. Yebisa biso na likambo nini ezoleka na Afrique du Sud. Bon, ezali problème kaka ya babiso baimmigrant. Baimmigrant nyonso tu baza na Afrique du Sud baza vraiment koattaquer par rapport ya événement moko elekaki kuna. Ozomona na baréseaux sociaux, bitumba ezalaki entre tanzanien na sud africain, yango wana éclate eloko nyonso tu bomoni wana. Bacongolais mpe bazali mpe séquestré na événement wana. Soki tolobi, toloba lelo seke Afrique du Sud azobunda na Tanzanie, azobunda na RDC, azobunda na Nigeria. Oui, azobunda na bapays nyonso tu wana. Donc immigrant nyonso tu azalaka kuna na kati, tanzanien, mozambiquais, malawite, biso nyonso tu toza vraiment na pasi kuna na mboko na minute oyo. Maintenant, est ce que mutu moko aza proche na yo azwi mbeba kuna na Afrique du Sud, to mpe to oyebani na mutu moko teke asala mabe ekomi nango ye te? Non, congolais nyonso to aza ndeko na biso. Nyonso to azwi problème aza kaka ndeko na biso, so aza ta membre ya famille te. Mpo nga famille na ngai eza kuna, soki ndeko na ngai oyo biologique azwi mpasi te, mais comme congolais azwi mpasi, donc eza biso nyonso tuka mpasi wana ezwi biso nyonso. Soki ozalaki kuna, eloni olinga osala? Bon, kose protéger kaka, tomibatela kaka. Tongaki kaka tobima, tongaki bandeko na biso mosusu bakendaki na ambassade na biso kosala bamarche moko pacifique de peur ke voix mpe eyokana ke. Ndenge bazo maltraiter ba africains, bandeko na biso ba africains bao maltraiter biso. Voilà. Mais tolingi nga ningaki kobeta sete mpona gouvernement na biso, ba autorité na biso ya mboka bamona ndenge comment est-ce que mboka mosusu ezo maltraiter biso moko na mboka na biso awa. Ba étranger baza libre, mais biso moko awa na mboka na biso tozala libre te. Ozomona eloko ezosala nga mpenza mpasi makasi. Bango likolo ya motu moko akufi, mais bazo bayoki mpasi likolo ya motu moko, mais biso awa bato bakoki kufa 10. Omona mpe étranger azobeta yo. Bakonzi na biso batala nano eloko esalami kuna te, epesa biso leçon. Merci. Tozongela président, tozocontinue toujours sans rival. Ok, bonjour, bonjour. Bonjour madame. Comment vous allez? Je vais bien, vous? Oui, tolingi toyeba présence na yo awawa. Excusez nga si je peux me mettre. Ok, tomoni bino bosangani ebele, groupe na groupe, groupe na groupe. Tomoni oza na chapeau ya basoda. Oui. Mabe ezali? Makasi, mabe eza makasi. Oui, mabe eza makasi par rapport ya ndenge toperdre bandeko na biso. Nakasi bomona bino nyonso, toperdre bandeko na biso kuna. Bandeko kaka congolais te, africain majorité na biso africain tokufa par rapport ya banyanga na kati moko oyo basud africain bazoboma. Bayamba bino bien? Bamba biso bien non te. Tokota motu makasi, bamba biso bien te, bamba biso bien te. Bapesa biso mikanda te, tosufaka kuna, makambo ya pasi, kolia pasi. Ezaka kuna so moto awumeli esika na seke bozalaki bien? Te, soki mboka ezoleki bi tokokee te. Mboka biso nde mabe, mboka ebeba, yango tokenda kuna. Par rapport mboka biso moko eza mabe, so mboka biso ezalaka malamu, tokuna mosala ete bango bayaka koto, bayaka te. Biso ke kuna par rapport mboka nde mboka etama bien te, politique ya malamu te. Yo oza na ville nini? Na Joburg, Johannesburg ou bien? Johannesburg, effectivement, na Johannesburg. Mais bisika makambo esalemi eza nde na Johannesburg? Eza na Johannesburg. Par rapport à Johannesburg, eza mpe na mwa baprovince mosusu ya mike mike, mais mingi na Johannesburg. Soki sud africain moko azolanda yo na anglais, okoyebisa nini? Nakoyebisa neti nini? Alinga na anglais, nakoyebisa ya tika nga so botika ngai te, poteka so akozwa makasi boyi moninga te. Simple. Nayoki yo te. Okozwa makasi boyi moninga. Non, un message en anglais. En anglais, koloba nini? Non, un message oyebisaka basud africain baolanda, parce que là solo balingala. Message en anglais ezali, mais message oyebisa bango te. Loba bato mosusu, bata bato mosusu, bango te, kotala kolo bango te, bango te. Ça va, tozo continuer toujours, tozo mpona voilà. Grand prêtre pas ali awa. Oui, bonjour grand prêtre. Bonjour, bonjour. Comment vous allez? Très bien, ma chère. Oui, vous êtes sur Nazaréen. Nous voulons savoir vos impressions par rapport à ce qui s'est passé en Afrique du Sud. Mes impressions en premier lieu, cette marche a été organisée pour dénoncer les actes commis envers nos frères et sœurs qui sont résidents en Afrique du Sud. Je voudrais éclaircir beaucoup de choses parce qu'il y a beaucoup de Congolais qui parlent, qui disent des trucs sur nos frères. Nous avons plusieurs statuts de résidence. Il y a nos frères qui sont là-bas et nos sœurs et de familles congolaises qui sont résidents dans le cadre de travail, dans le cadre des études, mais nous avons aussi une grande partie d'une grande popularité qui sont de réfugiés reconnus en fait. C'est-à-dire il y a plusieurs processus sur le refuge. Il y a ceux qui sont dans le demande d'asile et il y a d'autres qui sont reconnus comme réfugiés. Avec tout ce qui se passe aujourd'hui, nous déplorons, nous accusons fermement le gouvernement sud-africain qui est à la base, je dis bien le gouvernement sud-africain qui est à la base de tout ce qui se passe pour l'instant. Merci. Est-ce qu'il y a un message pour notre gouvernement, le gouvernement de la République démocratique du Congo? Est-ce que vous avez un message à donner? Tout ce que je pourrais dire, j'applaudis l'acte du chef de l'État qui a désisté ou qui a fait un refus de se rendre au WEF qui a été organisé à Cape Town, qui réunissait plusieurs chefs de l'État de l'Afrique. Donc il y a le Congo, il y a le Rwanda et puis il y a le Malawi qui ont désisté par rapport aux événements qui se passent. Je dis merci à mon gouvernement parce que ce sont des actes comme ça qu'on avait besoin d'un gouvernement responsable qui pourra agir à tout moment. Et en second lieu, nous, nous sommes là comme patriotes. Nous venons de faire ce qui était important pour nous, ce qui a été devoir patriotique. C'est normal. Selon vous, est-ce que vous pouvez déclarer que la marche a été, a, il y avait eu la réussite totale ou bien vous avez échoué ou bien? Mais non, il y a réussite en fait. Totale? Il y a réussite quand il y a la police qui vient intervenir, ça veut dire qu'il y avait eu un impact. S'il n'y avait pas d'impact, il n'y aurait pas eu des incendies et d'autres trucs. Du moment où la police a intervenu pour calmer la situation, ça veut dire que ça a été un récit. Au Nigeria, nous avons eu des échos, on a détruit, on a cassé des choses, mais ici, quand bien même que la police est venue, mais il y a du calme dans la ville. Mais écoutez, il faut voir à Lubumbashi ce qui s'est passé. Lubumbashi, c'est pas Kinshasa. Hein? Mais c'est le Congo en fait. On parle du Congo, on ne parle pas de province en fait. Ça, c'est un problème congolais en fait. Apparemment, c'est comme si les Kinois ont peur. Non, non, je dirais pas ça. Ils ont été dans la rue aujourd'hui, vous l'avez vu. Vous avez vu de casse. Il y a Kitambo Magasin, il y a eu des problèmes avec le chef Vodacom. Il y a eu résistance au niveau de Shoprite. Mais pas de mort. On n'a pas besoin de mort parce que le Non, mort- c'est juste une question, Non, c'est non. juste une question. S'il faut parler de mort, il faut poser la question par rapport aux Sud-Africains. On n'a pas pu trouver de Sud-Africains dans notre Ils ne sont chemin. pas ici. Non, ils sont là, mais ils sont réservés. D'accord. Je ne sais pas s'il y a un message à donner en anglais. What can I say is just I want just to advise all of our community to be together. We still accompanying them with everything is going through to South African nationality, and we are praying and ask God to protect all our community in South Africa. May God bless. Événement, événement! La revenue où Dieu cherche le vrai adorateur, ceux qui adorent en esprit et en vérité, Mama est bien-aimé dans le Seigneur. Festival international de gospel et yeah! Prophète Daniel Vision d'Aigle organise un grand concert humanitaire pour soutenir les orphelins. Tolobi pona kosunga ba orphelins. Ya mbala oyo, 4e édition, 4e édition de ce grand concert humanitaire ekozala samedi 5 octobre 2019, le samedi 5 octobre 2019 à partir de 15h juste. Esili nano te, tozokoba se kokoba, likolo ekotikala polele avec les adorateurs puissants tels que le frère Paul Lukela, Mama et la sœur Ira Blessing, le frère Ike Bahal, ainsi que notre bien-aimé le frère Clovis Makola, Mama Mama. Ya boye nazanga nakozanga te. Participation pour soutenir les orphelins. Tolobi droit d'entrée, une seule adresse en France, espace Paul Eluard nde bisika tokokutana. Pour tout contact, appelez au numéro epakolami ekosopana. Bienvenue à tous. Pourquoi basoda na biso bazala babolole? Mpona nini tokorevendiquer droit te? Di pourquoi tokorevendiquer droit te? Ça, c'est quoi, ça? Voilà nos collègues, on est en train de les débattre là-bas. On est en Afrique du Sud. Voilà nous. Les empires. Les empires des histoires. Kondoko namona yo natya yo na mwamba na minute oyo nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni. Eloko te, oyebi ke ya Modero ao travailler te mikolo oyo. Donc nde toza wana yebisa yo galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Euh, ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Sarita, c'est du sérieux. Oh. Maman ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scotty. Agence moko efungwami nkombo nango Nazareth. Eh, nakufi eh. Agence lisusu nakesa su molongo kuna eh, mpo nazela susu kuna eza mambo ya molongo te ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto biso tozoke korécupere biloko ya olia ah, tika boye ko yo so omona makambo bongo na monde bato bapesi mbongo kuna bino boke récupere biloko ya olia na agence ezalaka me yango ebandi mama leki na ngai ayebisi ngai me nandimi te nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te mama yebisa ngai bapesi mbongo kuna biso torekipere biloko ya kolia awa ya solo boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduits alimentaires ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo meme baoyo baza na peu de ressources komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa meme avec un petit rien. Donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te ndeko no na poto akosunga yo awa ozwi kaka biloko ya kolia. Hey, mama Nazareta Nzambe apambola ye abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te, toza sur avenue Monkoto numero 1 direction Elengesa face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa Monkoto numéro 1 en face ya église catholique Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta, toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Merci beaucoup. Nous continuons toujours l'interview. Donc, allez-y comprendre que... Merci, bonjour, salut. Salut, comment vous allez? Ouais, ça va très bien. Moi, c'est Joseph Moukadi. Joseph Moukadi de l'Afrique du Sud, oui, bien sûr. De Djobour. Quel Djobour? Il y a Djobour Orange Groove. Je vais juste vous laisser Yeah. je vous présente Emmanuel Kabila, Voilà. le vrai fils de Mzee Laurent Désiré Kabila. Oh, voilà. Merci, le Nazaréen. Comment vous allez? Oui, ça va, ça va. Oui, nangi tosola ngo nano na lingala touti déjà na français kuna tosola ngo mpe na lingala Djobour toujours. Oui, Djobour, Djobour. Donc c'est comme si bato ya Djobour kandi batondi awa. Oui, oui. Biso ya bato ya Djobour toyei kobondela ba batikali kuna. Yebisa biso nano esali yo ndenge nini komona makambo eleki na Afrique du Sud? Eza mabe parce que ata na Amérique ba étranger bazalaka. Awa mpe na Congo ba étranger bazali donc eza eloko batia yango ekoma politiquement ekoma raison politique te. Babunda baluka misala na ndenge ya bango bakozwa mbongo bakovivre bien. C'est que ba étranger bazoleka bango na ngenge. Bon, ba étranger bayebi nde kosala économie mais bango bakolo mboka bayebi kosala économie te. Parce que souffrance wana bakomi kolalisela yango ba étranger. Bana ndenge ba mindele ya bango, comme ça mindele baza kuna bango nde bazoyiba mbongo ya bango ba étranger te. Maintenant, qu'est-ce que vous pouvez dire au gouvernement congolais? Bon, gouvernement congolais soki ezalaki ngai aide kaka bato bazonga po to vivre awa. Eza bien kovivre na mboka na oke mboka ya bato, c'est ça. Merci, je sais que vous parlez aussi Swahili. Ya. Sasa sina na muda mrefu, niko na wageni hapa donc nitaka tu niseme serikali ya Kongo isaidie wakongomani wale huko nje warudie kuishi kuincha wageni iko magumu sana. Maintenant, na Oleka na Lubumbashi, qu'est-ce que vous pouvez dire? Bon, eza bato ba réclamer ba bien na bango donc il faut to Tosoutenir bango parce que idée wana eza idée ya kodefendre injustice oyo ezoleka. Bana bana Afrique du Sud, bana Djobourg. Ah ouais, je suis là parce que bayambanga pe bien à Djobourg. Donc bonjour maman nanga. Bonjour maman, boni yo. Oui, quand nous sommes en rythme RDC. Mais tout le monde bosangani boy. Est-ce que depuis bozala na Kin bokutanaka pe boy? Nde bokutani na likambo ya kosukisa Afrique du Sud mboka bato bokenda koluka bayamba bino pe bien. Bon, tokutanaka mingi, ezalaka mingi na bamatanga. Tokutani lisusu lelo lisusu mpona kobunda mpona mboka na biso, mpo famille eza mingi kuna. Neti nga na koloba famille eza mingi, baleki, bana. Donc nabimi na ntongo, natiki mama na nga na mai ya misu, falaki kaka na revendiquer, donc bamona mpenza ke naa na méchant ya méchant. Donc soki ozali kuna olinga obunda na ba Sud Africain. En tout cas tokokaki kobunda tuko mpe tokokaki kobatama mpo mabe ezala te, mais awa na mboka na nga en tout cas nabangaka soda te. So omoni neti Sud Africain azoleka awa balakisi mpenza ye okosalela na olia ye na mino. Mais so olei ozonga lisusu te. Nazalaka mpe na mposa mboka yango te. Depuis nazongi Kongo, mboka na ngai ya kitoko boye, elengi, esika naolia ntaba, esika naomela, donc nabula yango kutu te. Ata nalali mwa sieste moko ya baprès midi quoi, donc narevaka kutu Afrique du Sud te. Parmi bamabe okuta na Afrique du Sud avant même toya kodécouvrir oyo eleki, est ce que eza na bainjustice moko bosantaka? Parce que biso awa na Congo toyambaka bato nyonso bien, étranger nyonso to avivaka lokola epa na ye. Est ce que eza na babiloko oyo bobanda déjà kose plaindre depuis na mpona basud africain? Bon, mwa injustice ezali mpo biso na mboka na biso toyambaka nyonso. Injustice neti nini bokuta na Afrique du Sud? Injustice eza na Afrique du Sud, soki oza na pepa te otambola te, ozobanga. Omoni policier yo moko kaka soki obosanaki pepa na yo na ndako. Pepa c'est quoi? Pepa nini? Pepa eza mokanda, neti biso toza na carte électeur ya biso. Ata nabwaki na sa mbetu, policier aomeka kutu kotelemisa nga te mpo incompréhension totale. Mais kuna moye tosala incompréhension wana ezalaka te. Mboka bapaya. Merci beaucoup mama. Mbote. Mbote mama. Yo mpe ka Jobo? Cape Town. Ah, enfin nazwi moto ya Cape. Babi na Cape Town kimia eza nango, ah? Ouais, c'est ce qu'on m'a dit. Oui, balobi kimia na Cape Town, ka Jobourg nde mabe ezali. C'est comme si ebandi mpe ya moko moko. Mais babi par rapport à Jobourg na Cape Town, bato ya Cape Town bozala na mwa liberté wana, bovivre na bino mwa bien na Afrique du Sud. Bon, convivre moi bien, de toutes les façons c'est l'Afrique du Sud, hein. Soki na Johannesburg likambo esalami, c'est que donc quelque part nous aussi de Cape Town nous sommes touchés, omoni. Mais c'est quand même l'Afrique du Sud. Il y a des petites injustices, oui. Telles que? Telles que l'histoire du papier. Mais c'est tout à fait normal, hein. Là, c'est normal. C'est normal. Mais bon, ils sont Ils sont durs parfois. Ils sont méchants. Voilà, ils sont méchants. Ce qu'ils sont en train de faire, c'est pas normal. Nous sommes tous des Noirs et nous avons le même sang. Si tu regardes bien, les mêmes cheveux. Donc c'est comme si nous ressortissons hein, d'un seul être, quoi. Mais pourquoi s'acharner sur ton frère? S'il faudrait dire un mot en anglais, quelques phrases en anglais, qu'est-ce que tu peux dire à nos frères sud-africains? We are tired for that things, bad things. We are brothers and sisters. Et pour ceux-là qui sont au Nigeria, qui sont en train de revendiquer aussi leurs droits, qu'est-ce que tu peux leur dire? De laisser, d'abandonner ou bien de reculer ou bien d'y avancer? I don't know, but I'm so disappointed for our brothers, South African. It's not nice. Ok, merci. Tozokoba se kokoba, nous sommes arrivés presque à, pardon, presque à la fin. Bonjour papa. Oui, bonjour. En Afrique du Sud, na ville nini? Je viens de Cape Town. Cape Town. Mais bino bata Cape Town baye boza na bino bien, boza kimia, bokota likambo oyo etali bino te. Tokota likambo yango etala biso te nde biso tu totiana eza pays moko, toutefois eza na kaka baville différente. Alors toloba makambo yango parce que ça nous a tous choqués, eza mécontentement. L'une des raisons bato fai bamanifester leur mécontentement, alors raison pour laquelle. Les gens sont réceptionnés, ce sont des gens à qui nous étions ensemble. Est-ce que revendication na bino eyokani? Bon, comme tel te, hein, parce que basoda baempêche baboyi bato bamanifeste. Ozonga lisusu te? Bon, là, on va voir. C'est l'une des raisons on est ici. Bonjour. Yeah, bonjour. Bonne santé. Ouais, santé, ça va. On est au pays, on est serein, nous sommes chez nous. Vous êtes de l'Afrique du Sud aussi? Oui. Dans quelle ville? J'étais à Johannesburg. Yeah. À Johannesburg, c'est là où les choses se passent actuellement. Oui, c'est là où les choses se passent. Nous sommes vraiment tous touchés par ce qui se passe en Afrique du Sud. Tout ce que nous pouvons demander, c'est la fraternité. Oui, il y a des répliques dans tous les pays frontaliers. Oui, ce n'est pas ça la solution. Mais trop, c'était trop par rapport aux Sud-Africains parce que c'est pratiquement chaque année qu'ils font ça, au fait. Le peuple congolais pratiquement était déprimé. Mais aujourd'hui, nous pensons qu'avec ce nouveau régime, le peuple congolais a retrouvé sa dignité, a retrouvé sa valeur. Et nous avons apprécié l'attitude du chef de l'État par rapport au forum qui devait normalement avoir lieu à Cape Town. Mais il a suspendu ça. C'était pour nous une fierté. Parce qu'il y a de cela 18 ans que le peuple a été abandonné par rapport à tout ce qui s'est passé en Afrique du Sud, notamment les injustices que le Congolais est en train de subir. Mais aujourd'hui, le peuple congolais a retrouvé sa vraie valeur et nous sommes très contents d'être au pays, chez nous. Nous sommes vraiment très contents. Et mon mot de la fin, c'est, j'interpelle à tout le Congolais qui se trouve en Afrique du Sud, qu'il est temps de rentrer chez soi et de reconstruire son pays parce que il n'y aura pas des anges ou des extraterrestres qui viendront reconstruire ce pays. Il n'y a que nous, Congolais, qui vont reconstruire ce pays. Cela revient à dire individuellement, vous n'avez pas ce goût-là de retourner en Afrique du Sud et revisiter encore l'Afrique du Sud. Ça sera pour moi difficile par rapport à tout ce que nous avons eu à vivre là-bas. Ça sera pour moi difficile, au moins à moins qu'il y ait de cas de force majeure. S'il y a un cas de force majeure, si le pays nous envoie pour servir le pays, là-bas, nous allons toujours partir. Mais entre nous et l'Afrique du Sud, il n'y a pas de problème. Notre seul problème, c'est qu'ils doivent donner aux Africains, à leurs frères africains, leur vraie valeur. C'est un peu ça. Merci beaucoup. Je clôture avec son rival. Je clôture avec son rival. Sans rival. Ozomela na yo, hein? Zéana na likana. Omela na yo. Naza nasala mosala makasi kokimaka bambangu. Okimi? Makasi. Nga monene me naka souple. Naka souple makasi. Comme si bamonaki fils mokoko te. Bamoni ngai baolanda ngai nde basiblaki ngai, mais lokola toa bato mo mpe tobangana na biso te, on était là, sauf que nazali nde koéviter bagaz lacrymogène wana ekoti nga trop na miso. Sans rival, ezaka bino basud africain te, bato plutôt bahabitant bawuti na Afrique du Sud te, mais eza mpe na bandeko baza bacongolaise balingi baloba na par rapport ya makambo eleka na Afrique du Sud. Ye azalaka awa, asalaka awa, balingi aloba. Olingi oloba nini? Nangi nalobaka boye: biso nyonso toza bato Nzambe asali, tolingana, koyinana te. Biso mpe na Congo Bazulu mpe baza awa, bazala à l'aise. Kongo yambaka motu nyonso. Botikala, totikala kobomana, kotangisa makila eza solution moko te. Bakonzi na bakonzi bavanda, baluka solution mpo ya likambo oyo. Botika, totikala kobomana, toza bandeko. Merci. Sans rival, tozokita na tunaka na question moko. Sans rival, vrai ou faux, bino bozalaki mpe na likambo awa oyo basud africain basali, Congo mpe azalaki inclus, banigérien mpe base soulevé, batamboli, babuki na oyo banigérien basali, réaction banigérien na baoyo bacongolais basali, vrai ou faux, ya banigérien eleki makasi? Eleki mosika. Merci. Nous sommes arrivés à la fin. C'était la princesse de l'Éternel et sans rival. Aussi nos frères congolais vivant en Afrique du Sud. On a essayé un peu de discuter autour de ce sujet, autour de ce phénomène qui se passe actuellement. actuellement en Afrique du Sud, les Sud-Africains face aux Congolais, les Sud-Africains face aux Nigériens, les Sud-Africains face aux Zambiens, à moins que je me trompe. Donc ça n'est trop, ça n'est trop. Et aujourd'hui, nos frères congolais ont réagi. Basalaki marche na bango, ezalaki marche de santé te, ezalaki marche ya ko revendiquer ba droit na bango et après ba ko komela quelque chose pour bazonga lisusu kuna. Restez branchés sur Nazareth TV, abonnez-vous massivement. Alain Kiakala, merci. Shalom peuple de Dieu, que la paix de notre Seigneur Jésus nous comble, parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel. C'est la sœur Tiffany Mokwa, la princesse de l'Éternel, la présidente du Parlement céleste, députée Kwanabanda Kunabino. En tout cas, la Bible nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nouvelle eza kaka, to peut communiquer, information eza que les Nazaréens aza na mwa souci moke, vraiment souci moko technique. Voilà pourquoi nous vous supplions, nous vous demandons, s'il vous plaît, nayebi ke boacceptaka biso na bandako na bino ka lolenge tozali. Vraiment tokosenga na bino na bolingo ya Nkolo, bayo bolingaka kolanda mingimingi les Nazaréens, vraiment bosunga biso bo s'abonner na les Nazaréens News. Donc nde kaka ekomami wana les Nazaréens News, parce que les Nazaréens oyo ya Kinshasa nde oyo boyebaki liboso ezwi un petit problème technique. Donc moyen tokotisa ba vidéo ya milai milai eza vraiment te pour l'instant. Donc voilà pourquoi na bolingo ya mosala oyo tozala nango tosaleli bino les Nazaréens News. Donc les Nazaréens News nde ya bino, les Nazaréens News, donc eza kaka les Nazaréens, donc ndako ya les Nazaréens, okay? Famille les Nazaréens toujours, mais news obeti kaka les Nazaréens News ndenge bakomi yango wana, oclique na place bakomi s'abonner, os'abonner massivement. Donc s'abonner, oyebisi mpe moninga s'abonner, oyebisi mpe ndeko as'abonner. Donc bos'abonner massivement, s'il vous plaît. Baye bolinga Nkolo, baye bolinga la sœur Tiffany, baye bolinga la princesse de l'Éternel, bosala yango mpona bolingo ya Nzambe. Je vous aime beaucoup de l'amour du Christ. Donc je disais tantôt que les Nazaréens un petit problème technique. Voilà pourquoi nous vous supplions de s'abonner sur les Nazaréens News. Ces derniers temps, nous utilisons beaucoup plus les Nazaréens News parce que les Nazaréens Kinshasa a un petit souci, un petit problème technique. Que le Seigneur nous bénisse, que le Seigneur vous bénisse, parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel, car la Bible nous dit: c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, ne fait suivre d'aucun chagrin. Omonika émission otali oyo, attaque oyo otali, donc tozosuka kaka na baminute oyo ba 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, parce que moyen tokemula eza te. Donc batémoignage oyo olandi oyo, table sainte oyo olandi, émission kaka uti olanda oyo, attaque oyo olandi ya moke oyo, donc cliquez lien oyo eza na se wana après titrage kazo elandaka wana. Donc soki omoni titrage na se wana, omona lien, alors cliquez lien wana, ekomema directement na les Nazaréens News. Donc oclique kaka, donc otali attaque, okomona titrage eza wana. Sikoyo na se ya titrage wana okomona lien final, lien wana ekomema yo na les Nazaréens News. Quant à moi, je suis rempli, je suis comblé de joie mpo bokozala bokos'abonner ebele ebele ebele. Ciao. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen. David Nozamba ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki ye mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaréen, lipamboli oyo emonanaka te mpe mimamaka te.